Bonjour, bonsoir et bienvenue sur votre émission Parcours. Bien-aimés, aujourd'hui je suis venue juste partager avec vous la parole de Dieu. On va parler sur un sujet, comment réagir lorsque nous sommes éprouvés. Bien-aimés, je vais parler en français et en lingala parce qu'il y a beaucoup de personnes qui ont réclamé que non, ça sera mieux que je puisse parler aussi en lingala pour qu'ils puissent comprendre mieux. Alors aujourd'hui, je vais mélanger lingala et français. Veuillez me pardonner, veuillez m'excuser, mais c'est juste pour partager avec les autres qui aiment bien lingala et ceux qui aiment bien français. Donc on sera bilingue aujourd'hui. On va parler sur un sujet, comment réagir lorsque nous sommes éprouvés. On va lire dans le livre de Hébreux chapitre 11, versets 17 à 19. La Bible dit ceci. Par la foi, Abraham offrit Isaac en sacrifice lorsque Dieu le paie. Dieu le mit à l'épreuve et il se montra prêt à offrir son fils unique alors qu'il avait reçu une promesse. Dieu lui avait dit, c'est par Isaac que tu auras les descendants que je t'ai promis. Alors Abraham, estimant que Dieu avait le pouvoir de ramener Isaac d'entre les morts. C'est pourquoi Dieu lui rendit son fils et s'est fait une valeur symbolique. Bien-aimés, aujourd'hui je suis venue partager avec vous sur comment réagir lorsque nous sommes éprouvés. Tango Abraham Nzamba Ebisieke à offrir son fils unique. Bien-aimé, et ça là qui facilité pour Abraham. Parce que Abraham, moi là, obazo senga kofrir azaki personne oyo Nzambe yemoko ayebisaki que à travers yo de okoma papa ya ba 200 ebele. Mais le même fils Nzambe azo yebisaye apesa en sacrifice. Bien-aimé, et ça là qui facilité pour Abraham. To mitsana na place ya Abraham, Nzambe oyo apesi yo libala. Nzambe oyo apesi yo bana, Nzambe oyo apesi yo musala. Le même Nzambe ayebiso ke non lobi kanga bisaka na yo koke lisusu musala wana te. Lobi kanga bisaka na yo longwa bisiko zala wana kovanda lisusu na ndako wana te. Eza facile te ko accepter message ya Nzambe ka bongo. Mais Abraham ataki confiance na ye pa na Nzambe. Abraham aye azui mwana na ye alobi ake kofrire na Nzambe parce que azaki na kondima ete soki Nzambe oyo abomi mwana oyo aza capable ya ko revenir mwana na ye na bon moyo. Bien-aimé, il faut que vous ayez la foi wana ya makasi. Lelo tozo lobela comment maintenant réagir. Bien-aimé, ba problème e yaka na ba façon ebele. Ba problème e yaka na ba ndenge ebele. Parfois oyo zo mona ke eza problème te, eza problème. Parfois oyo zo banaliser que oyo kutu eza nango petit problème, mais eza problème tant ozo ya eza pona ko apporter biso connaissance ou bien qu'on pèse biso conscience. Il faut qu'on tala pourquoi problème est commis, pourquoi Nzamba permettre l'oko est commis. Oui, il y a notre frère Atom Sayemango Kutuke. Nzamba zwaka lokumu na balolenge nyonso. Maintenant awa tozolo basiko na bepreuve Nzamba zwa lokumu. Koloba yango eza facile, mais ko vivre yango eza facilité. Bien-aimé na mukanda ya Hébreu autant tozotanga. Tant tozomona ke Abraham azui mwana na ye. Mwana o tozolobela azaki bébé te. Mwana o tozolobela azaki mukolo. Mwana o tozolobela azalaki te na ba âge 10 ans te. Azalaki déjà mukolo ya komema bakoni ye moko komata likolo pe kotuna papa na ye. Papa tozomata na likolo, mais wapi anyo, wapi mbeka oto ke kotumbela Nzambe. Donc azalaki mutu moko, azalaki quand même na conscience akolaki déjà. Mais la Bible nous dit que non, Isaac alobaki l'autre côté. Il a accepté que son père a amené place au Yazalaki pour bakende na lié ya sacrifice. Bien-aimé, si ko tala bomo inayo, situation nini oyo zanango oyo zomona ke Nzambe aza ko senga yo po atala kondima na yo, aza ko mettre yo à l'épreuve. Tala siko situation ya vie na yo, tala problème oyo za ko traverser. Bien-aimé, eza musala o balongoli yo. Eza kozanga mbongo, kozanga bisika kovanda. Non parce que oza orpheline to oza orphelin, oza na place a kolala te.
tala siko bisika ozali place ozali baza ko condamner yo baza ko yebisa we keno yondo ozana ndoki yondo yo ko bebisa libota tala bisika ozali eza juste preuve o nzamba zo permettre que o traverser na moment wana alors na moment wana eloko na kosenga yo eza que ozala na confiance na nzambe eza facilité misusu akomituna akoloba nzambe pona nini otiki ngai nzambe pona nini makambo ezo se répétaka toujours nzambe pona nini makambo ezo komelaka nga toujours mais laisse-moi te dire mon frère ma sœur que nzambe wana aza fidèle na maloba na ye la Bible dit qu'il est esclave à sa parole quand il dit quelque chose il en tout cas quelle que soit la durée de la nuit nde bato mokili balobaka mais epa na nzambe promesse na ye soki ebimi eza lokola mbula ezongaka te sans que semence ezaki na se ebota sans que ebotisa eloko donc po ezonge pa na ye il faut que maloba wana esala effet parce que aza mwana mutu te mpona kokosa donc na ye na pokwa lelo mpona koencourage yo nayebi te problème nini ozotraverse nayebi te situation nini ozali nayebi te problème yango gravité nango eza nini na temps nini oyo moment oyo moral no eza nde nini pendant bapandémie oyo épreuve nini ozotraverse balongoli yo na mosala te bayebi soki okoka te mobali aboyi yo mon frère mwasi aboyi yo abengani olibanda ozoyeba te okobanda wapi okosuka wapi mais laisse-moi te dire une chose que nzambe wana aza na yo nzambe wana akotika yo te nzambe wana azomeka juste bondimi na yo atala lolenge nini okoki kozala na confiance na ye bolala na ye libanda loba nzambe nasepeli tolala na o libanda nzambe nasepeli ke nazala lisusu te place o mais yo loko permettre ke loko ekoma nakumisi yo bien aimé na ye juste encourager yo yo muto oza na situation ozolinga okabwa bokabwa na mobile na yo boza na problème ya divorce boza na problème o bomeki ko résoudre bino moko bokoki te bomeki ko salela ngo bokoki te omeki intelligence na yo otieki bomwasi na yo na kati ya libala otieki mobali na yo osali nyonso po libala evanda mais esimbi te épreuve oza ko traverser wana nzamba aza na besoin na yo nzambe aza na besoin opesa ye confiance atako ezosala pasi atako ezako déranger nzambe aza na besoin osala ye toujours confiance parce que aza mwana motu te alors Bible ezoloba ete Abraham a accepté azwi mwana na ye ake kopesa ye epa na nzambe bien aimé ezaki demande oyo Abraham akoka kosala te parce que soki eza tozongana na temps na biso oyo nzambe ayebi soki okobota mwana apesi yo mwana omona mwana ngo lisusu musala na nzambe moko ya koyebisa ke non nde eza awa zwana no mwana wana kende kotika ye place moko boy to nzamba lobi ke non mwana wana aza ya yote to mutu moko ya kopesa message ke mwana wana aza ya ndoki orotuna nzambe o apesa kinga mwana ye wana apesi mwana kindoki orotuna nzambe o apesa kinga mwana ye wana permettre lisusu mwana ngwa bela lisusu eza be preuve yaka maintenant comment réagir Pona ko réagir malamu il faut que ça na kimia pona ko réagir malamu il faut que ça na kimia que ça na esengo na confiance à maloba na nzambe la Bible dit que nzambe aza mwana mutu te pona kokosa nzambe aza mutu te po a se repentir te aza nzambe soka lobaki na yo mon frère ma sœur longwa place oza wana kende place mususu zala na confiance kende longwa place wana kotala milieu na ote zone na yo ya confort ke nzambe awa na salaka déjà nazwaka salaire moko ya bien nzambe place naza awa naza déjà naza na ndaku naza na biloko kolia naza na nyonso kotala zone na ya confort tala o nzamba zo yebisa yo tala épreuve o nzamba za kotalisa yo juste pour tala bondimino liboso na ye parce que souci na ye eza ke okola tango azo permettre makambo o eza pa kolisa yo eza pa kolisa yo na kondima eza ke pa kolisa yo apesa o lisusu makasi pourtant makambo susu koya okoloba nzambo alongisaka nga aza le même hier aujourd'hui et éternellement akolongisanga lisusu bien aimé na mukanda ya 2 Corinthiens chapitre 12 verset 12 kuna nde tokomona siko ba résultat ya mutu oyo azalaka soki à persévérer, à na confiance, na kati ya épreuve. Agir na ndenge nzamba zo senga eko kanga mnoko. Bien aimé eza facilité, ba koseli o makambo. Oza muyibi. Oza ndoki. Mais yo mutuko otikala ta ko yiba difronté, ba koseli yo.
babebise leur réputation, balobeli yo mabe, babengani yo, basali nyonso bakoko sala. Maintenant likambo wana oza ko se retrouver te ozotuna nzambe. Pourquoi naza na place o? Pourquoi makambo ezokomela yo? Mais ce qu'on garde juste confiance na yo, on garde juste calme, maintenant confiance n'est pas dans nzambe. Bien aimé, nzambe wana za juste. Aza juste juge, akokata likambo na yo, akopesa yo kimia, akopesa yo esengo. Quel que soit temps oyo ekoki kozwa, zala toujours na confiance, kolemba te. Zala toujours na confiance, kolemba te. Parfois même si ezo sala pasi, confessa kango lisusu loba ke nzambe na yebi olinga kanga. Nzambe na yebi te oyo pe ekoleka nango. Oya liboso pe yaki, oya mibale yaki papa na yebi ke oyo ekoleka. Nzambe yebi lolenge nini oyo atiaka biso na épreuve, na ba manière nini a éprouvaka biso. Tant mosusu yo zozela nzambe asalelo soki ndeni olobi ke non asa stable makambo nanga nyonso ezokende malamu nzambe te nzambe déjà sa éprouva ngai donc na niveau o nazali eloko moko te ekoki te bien aimé nzambe na niveau nyonso akoki ko éprouver moto tant mosusu eza comportement na yo olongwe na ndenge nzamba zaki na besoin na yo okomi libanda na ye mais po zongisa yo na nzela asali juste po bendo matayo atielo likambo moko bo osuki olobi nzambe awa nazaka na besoin na yo na ye juste koyebisa yo zala na confiance na nzambe wana quelle que soit situation ya pas sozo ko traverser quel que soit moment ya difficile de ba difficulté o za ko traverser quel que soit ndako ba bengani yo papa quel que soit musala o esili bamisusu bazoyeba nazoyeba te na kokende wapi na kobanda wapi te bande pa na nzambe te kota na kati ya chambre na yo yebisa papa na ye tosolola parce que bible ezoyebisa biso ke prière eza communication entre biso na nzambe donc yo moko kota na chambre zwa nanu bible tia wana liboso fongola passage nyonso kofungola olobi nzambe na nzambe ezo tosolola à travers passage nyonso na kofungola nayebi ete batangaka bible au hasard te mais eza na ba moment oyo koki kofungola juste passage moko osoana na nzambe oyebise papa muto alobaki place oyo ezali yo na circonstance nini alobelaki makambo wana otali siko circonstance na yo otali situation na yo otali environnement na yo otali situation oyo eza kolelisa yo olobi na ye papa oyo il faut sila na ye koyebisa yo zala na esengo na koyebisa yo zala na kimia na koyebisa quel que soit ba épreuve nyonso o eza ko traverser nango sala yango na esengo eza facilité mais sala yango na esengo parce que nzambe na biso aza fidèle nzambe na biso akokokisa makambo nyonso alobi donc eza makomi na ye eza makomi ya mutu te soko lobi papa bakoyoka so to koyoka so ni yo moko te me okoyoka so ni na nzambe soki bakofinga yo na nzambe soki bakotola yo batola bino na nzambe soki bakoseka yo baseka bino na nzambe loba nzambe bazoseka biso elongo yebisa nzambe papa bazoseka biso oza wapi aza wana azomona mais bible ezolobake ya un jour Zamba déclara que lumière y apparaître, lumière ekotaki. Et tant lumière ekotaki, nyonso oyo, Bible solo ba ete les ténèbres ne régnent pas toujours. Tika yangwe sala, tika nzamba lekso na ba moment oyo, mais un jour lumière ensemble ko apparaître. Okomona makambo nyonso ekoma clair. Okozongisa okoloba ete nzambe merci parce que l'exaki nga na temps oyo, parce que temps oyo ya enseigner nga mingi et puis singa et puis be preuve nyonso nzamba zo ko leksa biso to banaliza kango to se demandaka Nzambe pourquoi te faut te le baka parfois Nzambe merci pour Nathan oyo Nzambe merci pour l'épreuve oyo na yebete na sima épreuve oyo okosala nga bolamu na kotatola pe na ko confesser bolamu na yo merci beaucoup c'était juste là na yaki juste pour na ko encourager yo mutoza ko traverser na situation moko za passé na vandaki. Donc, et matinga la motema, je ne sais pas la situation ni osa ko se retrouver mon frère ma sœur. Na ebité problème ni osa nango na minute o, mais tout ce que je sais et ça juste que nazo présenter yo kombo ya Jésus. Jésus o nazo présenter yo ngamoko na yebi. Na yebi bisika Jésus azwanga. Na yebi bisika Nzambe o alokotanga ya kolokota po komisanga o nazali. Alors ce qui Nzambe wana salanga lelo nazala o nazali. Pona nini asala na ote. C'est juste que vous avez confiance dans Nzambe wana. Je t'invite papa, je t'invite serviteur de Dieu. Zala lisusu na Nzambe. Nazala na confiance dans Nzambe. Même si ozo mona ba prière ozo sambele la ba
bato ozaki na besoin na situation wana nzambe asala yango authentique apesa réponse mbala moko mapesi yo te zala na confiance parce que nayebi ete okoconfesser okotémoigner okoproclamer bolamu na nzambe. C'était la sœur Florence Nzuzi nayaki juste pour nous encourager bino. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye. Merci beaucoup.